Nengo zawan okoko zala bien bato baso mona yozo tambola malamu bato mamoni ke aozo tamona mituka ya cher bato mamoni ke osali déjà succès mais en réalité il y a quelque chose dans ta vie qui ne marche pas et loko na soki okalisi yango esalaka yo soni sœur okoko zala mwasi kitoko tamboli bato bakutali yo mutu nyonso kotalo akolula yo kaka azana teinture ya bien alataka bien azana taille soki oleki mutu abaluki ata mais en réalité soki otali vina yozo tambola te sœur ne te trompe pas parce que mibali bazolanda yo ebele o na Angleterre o na France o na Belgique o kotoyo bazokomela yo bazolobelo ba jeter mebele comment yo kokozala mwasi kitoko bazo apprécier bazo lobelo ba français ebele mais na bango nyonso wana mobali akoko se conscientiser a honorer yo afutelo mbongo atia o na ndako azate. Est-ce que tu trouves ça normal? Tu es possédé, tu as de liens, osaya kokangama malgré kitoko na yo mais satan azo sakana nango. Chez Bisso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bisso Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Bonjour bien-aimés dans les seigneurs. Balandignon soya chez Bisso TV, boza partout dans le monde. Afrique, Asie, Océanie, Europe, na Amérique. Na pesibino mbote na kombo na Yesu Christo. Eza prophète Félix Grâce, le jeune lion. Il y a cité missionnaire Arche de l'Éternel, Obomesana Kolanda. Encore une fois, dans l'équipe Tosolo la MP, na maye oyo etali Biblia, na maye oyo etali bana ya Nzambe beli, bazo tambola bazo miye bate. Oko kozala ozali mwana ya Nzambe osambelaka. Mais soki otali vina yo bien etambolaka te, vina yo esimbaka te. Okokozala ozana mituka, okokozala ozana nini, okokozala ozana poto, okokozala kitoko. Mais en réalité, ce que tu vina yo esimbaka te, vina yo esimbaka te. Ezana eloko moko sambola kaka te. Malgré mbongo okokozala nango, malgré renommée okokozala nango, malgré okokozala na famille moko ya couleur, famille moko c'est-à-dire famille moko ezaya malonga. Mais si tu regardes bien ta vie, il y a toujours quelque chose qui ne bouge pas. Il y a toujours quelque chose qui ne marche pas. Nayango, j'ai commencé à parler depuis un certain temps sur la délivrance. La délivrance. Kokangwama. Ndenge Galata lobike. C'est pas la fois que Christ nous a délivrés. Nous a délivrés par Christ lui-même. Délivrance, c'est ça, il a expliqué qu'il l'autre fois. Et les lots dans le loba. Comment mutoko ki kokangwama, comment mutoko kozala délivrer, mutoko kozala délivrer ndenge nini. Alors avant to koma makambo oyo na lingi na nuto tanga Bible nde to yeba na koloba nini lolenge nini mutoko ki kozala kokangwama to kotuna Bible ko expliquer biso par l'aide du Saint-Esprit molimo santo ko mekape ko expliquer nga. Alors esika ozali okoki kokumba nanu mutu na yo na losambo to sambela nanu avant to banda émission na biso. Mombaji wa dunia na mbinguni, akisanti mfalme mwema jua hiyo wakati tu nous as donné ce temps pour que nous parlions de la part du Seigneur. La Bible dit, c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Aide-nous, cher Saint-Esprit, à ce que on puisse transmettre ces messages comme il faut. Aksanti mufalme, mina bariki kila muntu atafata i message au nom de Jésus-Christ. Amen. Comment quelqu'un peut être délivré? Okoki komona mutu aza accablé par des problèmes. Akimi parfois Congo, akimi Afrique, lobina kende poto, na kende Europe, na kende Amérique. Pona comme na vie ya bien. Mais akomi na Amérique, akomi na Europe, vie échange kaka te, vie simba kaka te. Azana ba problème, parfois là kana butu ponye yakate, parfois akomi kokima, akoko tambola na moite, non ba so na tambole ba okanganga. Qu'est-ce qui ne marche pas dans ta vie? Comment mokoki kokangwa mana babitumba wana? Tolobaki que délivrance c'est ça affranchisme total, affranchisme. Dans la Bible, Christ nous sépare la fois que Christ nous a affranchis, que Christ nous a rendu libres. Yesu kangola biso, affranchir biso. Donc toza libre
par le nom de Jésus-Christ. Christ a commis sa mission libre. Oui, c'est bien et bon. Mais mutokoki kokangwa mandengene frère. Yo mutozolandanga ezana ba principe à respecter pour être délivré. Ezako ke l'église te ko sambela pe mingite. Ezana ba principe ebele, il faut muto à respecter pour azala délivrer. Sinon komona mutu akeye église lelo ba imposer maboko kwei milimu mabe lungwe. Lobi mutu azongeka na vie azangi na ngoya kala wana. Oh, ceux qui va délivrer mutu kangwami, mutu azui délivrance. Et loko ya liboso il faut bon mon changement na vie ya mutu wana. Exemple typique, tango moni fu wana ya azalaki na cimetière, tango yeso kangoli ye mutu abanda ko briser mabende, mutu azo briser ba chaîne, bazo kangaye ba chaîne azo briser. Quelle puissance mutu wana azalaki nango. Mais une fois que akutani na Christ, vina ye échanger, mutu wana azalaki na cimetière a changer sika ya kovanda. Ezala mutu muso aza ozolandanga okoko croire que oza na poto, okoko croire que oza déjà ou gagner vie, okoko finga bato, okoko critiquer bato, okoko négliger bato misusu, okoko saboter bato. Mais en réalité tu es encore dans les cimetières. Okoko finga ba sali nzambe, okoko finga ba politicien, okoko finga ba autorité, okoko finga ba bolo, okoko finga ba to baza. Mais si tu regardes bien ta vie avec l'œil spirituel, tu vas te rendre compte que ozana na cimetière. Il faut mutu moko ya ko longolo na cimetière wana. Tango ba longolo na cimetière, tango ba ko kangwa ma, oko vanda lisusu wana te, oko mona makambu clairement, oko considérer bato, oko gende ko loba sango malamu. Totanga na no Biblia. Nazotanga Jean chapitre 11, natangi 43e verset ti na 45e. Natangi au nom de Jésus-Christ. Ayant dit cela, il cria d'une voix forte, Lazare sort. Et les morts sortis, les pieds et les mains liés, des bandes et les visages enveloppés d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Déliez-les et laissez-les aller. Pourquoi Yesu o alobaki que mutuana abima, Lazaro abima na tombo? Pourquoi Yesu a kangoli yete? Pourquoi Yesu a fongoli yete? Yesu alobi kaka. Lazare sort, Lazaro abimi, mais Bible lobi que abimi maboko ya kokanga, makolo ya kokanga, misupe ya kokanga. Est-ce que pouvez-vous m'expliquer ça? Ah, gloire soit rendue à Dieu. Zamba pambola mutunyo sorolanda makambo oyo. Comme je venais de le dire dans l'introduction, je disais, il y a des principes à respecter pour être délivré. Et ça n'a pas de principe à respecter. Délivrance, c'est battre la kayango et puis délivrance, baluka kayango. Délivrance, baluka kayango. Soit qu'on luki délivrance aux yango et l'autre yami balé battre la ka délivrance. Délivrance c'est ça mutu azo ya kokangama aza mutu oyo aza sous autorité ya pouvoir moboy aza na boloko moko boye azo dépendre na volonté na ye moko te parfois azo dépendre na volonté ya malade wana azo permettre yete atambola malade elingi kaka azala ya kovanda c'est-à-dire mutu wana aza na boloko ya malade elingaka te ye alala malade elingaka ye azala ya kotelema c'est-à-dire mutu wana azo dépendre na volonté na ye moko te azo dépendre na volonté ya malade. Mboka oza wana okoko tambola na moyi te parce que ozangi mukanda soki otamboli baokanga yo donc ozo dépendre lisusu na yo moko te okomi ko dépendre na mobeko moko boya boloko ozo banga. Frère, il faut koluka délivrance. Délivrance eza eloko ya mutu ya na vie ya mutu. Mutu oyo to uti kotanga kombo na ye Lazare. Na lingala to ko benga ye Lazaro. Lazaro ndeko ya Marie, ndeko ya Marthe. Lazaro moninga ya Yesu. E yeko salema ke Yesu alungwe na mboka Lazaro azalaki, Yesu akekotea sango malamu na mboka mususu. Tango komi kuna esika Lazaro atikali na famille na ye, Lazaro akomi kobela. Maladi, batindeli Yesu message. Ba ebisi Yesu ke moninga na yo Lazaro azobela. Au lieu Yesu aya ko répondre. Au lieu Yesu aya ko intervenir, Yesu aboyi abeti na ye kara avandi. Ezana mutu musoko ki koluka mosali ya Nzambe, obengi mosali ya Nzambe et surtout ba prophète.
makambo wana ezalaka mingi epai ya baprophète. Il y a un prophète okoki kobenga ye ayambi yo obetele lisolo azelisi yo. Yo koko comprendre que prophète o asabote nga acritiquer nga. Non, azana eloko azozela. Tala, oyebi ke soki Lazaro abika na tango ya maladi. Témoignage elingaki ezala munene te na ndenga sekoki na bawe. Témoignage oyo elingaki bimatan Lazaro azobela soki Yesu ayaki kobikisa ye. Na témoignage oyo ebimi na tango o Yesu asekwisi ye ya koseko eza makasi koleka ya malade. Frère, eza na babiloko mosusu ezotambola te na vie na yo koko sambelaka nzambe asalela yo yango ezosimba te elingi koloba te ke nzambe aza te tokoko sambela mpona yo tokotisi yo baservice sala bosali e omoni eloko te elingi koloba te ke nzambe aza absent. Non, nzambe azali. Nzambe azolingaka okoma na niveau moko boye ke non tant loboko na ye ezosala loboko na ye ezosimba yo témoignage ezala grand que oyo ozalaki liboso wana. Yesu ayete, Yesu avandi. Ayebisika ba disciple ke moninga na biso Lazaro azobela. Quelques jours après, bazo memela Yesu message lisusu ya maladie, bazo memela Yesu message yake Lazaro akufi. Tango Lazaro akufi, Yesu azobeta lisolo. Et pas ya ba disciple ke moninga na biso Lazaro alali. Tokende ko sekwisa ye tokende poto la mwisha ye comment muto oyo akufi bazokunda déjà mais Yesu azobeta lisolo ke ala nazoyebisa mutu moko situation za nango wana ezoyebisa yo ke osuki nazoyebisa ke osuki nano te omoni problème oza nango ekokunda yo te ekosilisa yo te yo omoni ke okomi na suka yeba ke eza na liloba ya Nzambe na Bible elobi esika mayela mutu ezosuka ya Nzambe bandaka wana. Na yebi mama moko na Suisse. Mama wana kokisi 48 ans. Abalate abotate. Mama alande mission nanga moko boye mama abenganga 48 ans. Abalate na vie na ye ya yebi ndenge ndako alibala ezalaka te. Tango alandi atali image nanga maman wana zoyebisanga ke amilobeli na motema na ye ke prophète yango mwana muke boy. Faites attention, la Bible dit ce n'est pas l'âge qui proclame la sagesse, mais la réalité c'est l'esprit de l'Éternel. Maman wana lobi na benga ye non elobeli na ye na mona za na eloko nzambe mama abenginga kandenge mama abenginga wana alingi aloba na bise mama koloba te obengi prophète molimo mo santo pe songi abandi ko etalelenga makambo ya mama wana. Mama akutana na mobali moko tango mama zotanga na Kinshasa awa akutana na mobali moko abanda kosala quelque part na société moko tango mama akutani na mobali wana abima na mobali wana zoka mobali wana zangi na misala mabe musala na Israeli ki abima na mbana basi azwa ba étoile na bango po poste na na société azala mainteni lokola directeur. Tango bimina mama wana ateki étoile ya mama abotoli yango mama wana ti âge wana bima na mobali ti akomi na 48 ans abalate abota pete akutana kaka na mobali bakabwani akutani na mobali bakabwani mais azosala na mboka azali na poto azosala aganyaka mbongo na Kinshasa awa tongi bandako malgré bandako kokotonga malgré musala zanango malgré mbongo koki kotoucher malgré kozala na poto mais libala yebi couleur nango te frère ndengo zawana okoko zala bien bato baso mona yozo tambola malamu bato bamoni ke awozo tamona mituka ya cher bato bamoni ke osali déjà succès mais en réalité il y a quelque chose dans ta vie qui ne marche pas et loko wana soki okanisi yango esalaka yo soni sœur okoko zala mwasi kitoko tamboli bato bakutali yo mutu nyonso kotalo akolula yo kaka azana teinture ya bien alataka bien azana taille soki oleki mutu abaluki ata mais en réalité soki otali vina yozo tambola te sœur ne te trompe pas parce que mibali bazolanda yo ebele o na Angleterre o na France o na Belgique o kotoyo bazokomela yo bazolobelo ba jeter mebele comment yo koko zala mwasi kitoko bazo apprécier bazo lobelo ba français ebele mais na bango nyonso wana mobali akoko se conscientiser a honorer yo afutelo mbongo atia ona ndako azate. Est-ce que tu trouves ça normal? Tu es possédé, tu as de liens osaya kokangama malgré kitoko na yo mais Satan azo sakana nango okoki kobenga pe basali ya Nzambe. Le grand problème c'est quoi? Le monde n'a jamais été patient.
Les gens sont patients, les sous-soutés. Et surtout, bino batu ya poto. Excusez-moi. Et surtout, bino batu ya poto. Bolingaka kaka soki obengi mosali ya nzambe asala kaka oyo olingi. Je ne suis pas appelé par toi. Nga na bengami epa na yo te. Na bengami na lola, na bengami na molimo monsanto, na bengami na nzambe nde abenginga. Alors je vais faire ce que le Seigneur va m'ordonner de faire et non ta volonté à toi. Voilà pourquoi au changer basali ya nzambe, au changer basambela kaka pona yo makambo simbaka te. Pourquoi? Yozo boule ke lokolo yoza na poto biso na Kinshasa oleki biso. Non, oleki biso kana ba démon oza na bango ebele. Oleki biso kana impudicité ozo sala wana. Oleki biso kaka na buzo ba droit komelaka wana. Oleki biso kana ofinga ka bato. Yo ofinga basali ya nzambe, ofingi ba autorité, ofingi na ba musicien, ofingi batu nyonso. Pour toi, yo oleki batu nyonso. Non, oleki biso kaka na buzo ba wana. Mais biso pe toleki yo na molimo monsanto. Le grand problème, il faut apprendre à s'humilier. Il faut apprendre à suivre la directive qu'un homme de Dieu va te donner. C'est ça le grand problème. Vous savez, un jour, Général Naman, ceux qui a yokela Élysée, malgré qu'il général naye, n'a pas pété naye, n'a pas garde naye, aye et pas ya prophète, n'a sepé liming na prophète Élysée, zamba pambolaye. Tango bazo ebi ce prophète Élysée que Général Naman aza na se aye kolukayo. Il faut savoir tant waneza que Israël les na boumbu ya suri. Tant eza na boumbu, c'est-à-dire Israël bazo commander bango et pas ya mokonzi ya nani ya suri. Tant bazo tinda Naman et pas ya mokonzi na bango akomelie mukanda biso kendo yebiso roi d'Israël et pas na bango prophète Azali abikiso na maladie o ya lèpre. Et tant que na mukanda apesi général apesi roi ya Israël roi aftangi mukanda apasoli bilamba alors est-ce que ngana komizambe pona bigso na maladie ya lèpre tant que prophète a apprendre yango prophète a yebisa tindeli roi message alobi pourquoi opasoli bilamba parce que batindeli yo païen wana incirconcis wana azana maladie ya lèpre il ne fallait pas opasola bilamba il aurait fallu otinda ye pananga. Tango Élysée a tinda message que Naman aya, Naman a commis pas ya prophète. Au lieu prophète abimana ndaku, prophète atikali na ndaku, a tindi message pas ya mwana musala. Alobi kendo yebisa roi général wana, qui a kende commis boaka 7 fois na mai akobika. Tu peux t'imaginer. Ceux qui yo nandengoza, lokoloza na poto, lokoloza na Amérique. Ceux qui ont bengi prophète a yebiso et lokomoko ya grave, oyo ya makasi, pona lobi kona yo. Oko salate, na lolendo na yebelio, na lolendo nenge bato ba yebiyo na poto, nenge bato ba yebiyo na mondo ke oloba trofinga ka bato. Oko salate. Mais oko boya ko sala ko tika la na lepret. Général Naman bazo yebisa prophète alobi ke kendo mi boaka na Jourdain. Général atali grade na ye, atali ba garde azanango na bango. Alobi est-ce que nga et pas na biso mai ezate ya bien koleka Jourdain. Problème eza ya pas na bino mai ezate. Problème mai ya bino wana, mai na bino wana. Ezali me etiki yoka na lepret. Oko ko yebisa nga ke prophète yo ndengo yebisi nga wana a pasteur na biso yebisa nga bongo te. Pasteur na biso nga basali bateya nga bongo te bateya yo bongo mais situation noza nango kaka. Malgré côté ya bateya yo wana ba yebiso ke no makambo nzambe ezala ka boye, makambo nzambe ezala ka boye te. Oui, connaissance noza nango mais pourquoi situation na changer te? Général Naman alobi epa na biso mai ezali atangi 3 sources ya mai epa na bango. Alobi ya epa na biso wana eza kitoko koleka Jourdain. Mais ya epa na bino eleki etigi na lep. O yebisanga ke prophète makambo lobi wana bino et surtout bino bokomi mikoloka ke prophète wana bokomi koluka mbongo. Oui. Kasi vandati. Lokola yo bateya ke bapesaka offrande te bapesaka ba nini ya ba offrande te bakotisa mu service te et pas na yo bateya yo wana mais obotaka te pour nani vina yo changeaka te pour ani. Vous savez, la première des choses ceux qui ont la délivrance, il faut apprendre à respecter la voix de Dieu oyo bimaka na munoko ya mosali ya Nzambe. Pour respecter la voix de Dieu, la parole de Dieu qui peut sortir de la bouche d'un homme de Dieu, la deuxième des choses, il faut d'abord apprendre à considérer mon sali Nzambe wana obengi. Ko considérer mon sali Nzambe wana ozokende komona. Il faut d'abord la considération.
Je mets entre parenthèses na fongola yango après. Parce que l'enseignement on a opé sango chaque jour na chaîne oyo. Na banda ko pesa partie chaque jour tina aussi lisa yango. Il faut boyeba. Boza na connaissance ya liloba ya Nzambe. Ba yebisi Yesu. Lazaro akufi. Yesu aye azoyebisa baninga na ye ke ba disciple na ye ke tokende. Tango bakomi Marie akomi kolela. Marthe akomi kolela. Balobi soki oyaki. Tango bazolo bake soki oyaki. Bakanisi ke temps wana soki Yesu ayaki nde alingaki asala. Mais temps oyo lokola basi bakundi ye Yesu akoko sala to. Oubliant que il est capable de tout. Il est la parole qui avait créé toutes choses au commencement, Jésus-Christ. C'est lui qui a créé la terre et sa puissance. Il a créé l'univers, il a créé les ciels, les vents, la tempête, les soleils et la lune, bah respecteraient. Même la mort kutu, liwa kutu et respecteraient. Marie babo sani yangowana. C'est pourquoi Yesu aleli akiti simai amiso. Ayebisi Marie que Marie, Marthe, na yebisa ki yote que si tu crois au komona ke mona Nzambe. Bafuka misie na situation azanango. Malade ozanango wana enyokolio. Situation ozanango wana, quel que soit mboko zali enyokolio. Nazo ebisa mutu moko. Gloire ya Nzambe ezali. Siko tala iloko ezo salema. Tango Yesu aye ayebisi bato bo mimanga na cimetière. Ba yebisi non, ça fait 4 jours azo pola déjà. Yesu alobi malgré ça bo mimanga na tombeau. Yesu komi na tombeau. Ayebisi bato ke bolongola Pierre. Balongoli libanga ezalaki na tombeau. Tango balongoli libanga olie Yesu kota na tombeau Yesu atelemi mushika. Yesu alobi ka Bible lobi ke il cria d'une voix forte. Lazare sort. Lazaro bima. Tango Yesu agangi Lazaro bima. Bible lobi ke ba moni muto akufaki bakundie pendant 4 jours abandi ko bima. Mais azobima mobimba te, azobima maboko ya kokanga na bandage, makolo ya kokanga, elongi pe ya kokanga na bandage. Azoya azotambola te. Mais azo sauter. Azo sauter. Ezana bato ebele baza ya kokangama, bazo tambola normalement te, bazo tambola, bazo sauter ba vie. Bazo sauter. Libala po ezala libala, il faut ba futelo mbongo ya libala, mais ya yo koti libala ya pamba. Lokola age pusani mobali nanga aza chéri nanga tolingani na kendeka ka tobota na ye na kotaka ozandumba ya mobali ozandumba ya mwasi osotende ozaya kokanga mosotambola normalement te. Il faut banda na fiançailles okubandi na okoti na libala ba honorer yo ba futi mbongo ya libala ba bénir yo. Il faut olanda ba principe wana ba étape nyonso wana il faut accomplir yango. Mais ya yo au monique moyen ezate ozui mwana ya bato tchena ndako komi ko betso za païen frère ozandumba ya mobali. Il faut bongola motema, il faut se repentir. Tala Lazaro malgré ayoki liloba ya Nzambe, malgré ayoki mungongo ya Yesu, elobi Lazare sort. Lazaro ayoki oui. Sikoyo na ligne na silisa awa. Deuxième partie ezoya. Liloba ya Nzambe wana ayokaki na tombeau tango kufaki. Il fallait liloba wana efongola ye, ekangola ye. Efongola ye babilamba wana ekangaki ye, basinga wana ekangaki ye. Siko liloba efongoli ye te. Ayoki liloba esekwisi ye. Oui. Bima liloba elobi bima. Abimi. Siko ndeka azo sauter. Aza ya kokangwama, azo ya kokangwama te. Aza délivré te. Aza kaka lié. Ezana batu misusu lelo bazolo bake makamongo ya basali ya Nzambe tolembi yango basali ya Nzambe bakomi lukuta bakomi basali ya Nzambe bakomi ko violer basali ya Nzambe bakomi ko yiba bakomi ko kota politique ngana ko kendeliso pa basali ya Nzambe te ngana osambela na ndako Nzamba koyoka nga oui okosambela na ndako Nzamba koyoka yo mais pose à la délivrer il faut ka omona mosali ya Nzambe pouvoir ya délivrance bapesi yango basali na ye tala loko Yesu azo sala tango Lazaro abimi azo sauter olie Yesu akende kokangola ye olie Nzambe ye moko akende kokangola ye Yesu azo tinda Pierre ayebisi Pierre kendo kangola ye
Pierre nde aye afongoli ye basinga liloba ya nzambe ekosekwisa yo oui ekopesa yo nguya oui mais pour être délivré il y a des principes à respecter. Pour être délivré il faut voir un homme de Dieu, il faut zana maboko ya mosali ya nzambe. Tika ba sabotage ozanango, tika lolendo ozanango, tika critique ozanango, tika mutu makasi okotika la bongo, okotika na ba situation ozanango ne ko simbate. Frère, sœur, est-ce que okoki ko uzwa décision o pesa basali ya nzambe confiance? Zelena silisa na eloko oyo ezana sœur moko na États-Unis abenginga mwana na ye azoloba te. Tango sœur wana azobenganga azoyebisanga ke papa na sina bengi basali ya nzambe mingi na dépenser mbongo ebele pa ya ba prophète ya ndenge Bible elobi ke ya lokuta bakoya na yebite yo pe ndenge nazotala wana azana no sirete bien nzamba lola azana posa mwana bika mais abengi basali ya nzambe yango nda utiliser langage ke basali ya nzambe ya lokuta bazali tala okoki kozala ko dépenser mbongo basali ya nzambe nyonso bazaka ya lokuta te na ba oyo dépenser le wana ya solo pe bakoki kozala mais nzamba zo lukaka kaka motema na yo ezana fertile ozana na considération ya liloba ya nzambe. Tango sero wana bengi nga ebisi nga tina ebi OK na ebisi sero lingi mwana ya bika aloba alobi oui na lobi nazozongisa ye kaka na eloko oyo komisie motema libanga wana po nazokisa ye lisusu makasi il faut nga naza pasteur te nga naza apôtre te nga naza prophète Félix Grâce naza prophète abondelaka mutu te yo nde oza na problème landa directive nga nazopesa yo nzamba kangola yo. Pierre nde bayebisi ke Pierre fongola Lazare yesu te nzamba kofongola yo te nzamba opesa kaka ordre prophète yebisa yebo salela yebo eza yesu te toko sala yango obiki mena kombo na yesu ayebisi Pierre fongola Lazare basinga nga na lobi lilobe bimi me yo fongola Lazare na lingi na silisa aw na yebisi ser wana luka offrande yabo et puis na sengi offrande ya makasi mna sengi mbongo ata okofinga nga ata okokritike nga me nga na lobi ke eza bongo ofingi na otikala ka Félix Grâce na otikala ka prophète avec l'onction du Saint-Esprit na yebisi sœur wana luka offrande ya boye tindelanga offrande wana mwana na yo azobika salobi papa okoki kosambela nanu pona nga pona mwana soki mwana biki nde na opesa offrande nga lobi sœur siko yo okomi kosala makambo selon volonté na yo ou volonté ya nzambe. Donc nga na landa o ya yo ou bien nga na olanda nzambe nga na bengami na yo te to bandi ko discuter na sœur wana to discuter na lobi sœur ko benga nga lisusu te posa lisusu eloko te. Quelques jours après na sali émission moko na chaîne moko frère moko apesi témoignage nde sœur wana ye ko benga nga lisusu à peu près ba 2 semaines après papa omoni zala kaka na zo sala bafutaka biso boye na makambo corona mbongo ezomona na vraiment ndenge bana komona to mbongo sanga ki wana zo petindela yo autant na zo tindelo ndambo na lobi tinda yango sera tindi yango na ebisi ser wana kendo sombelanga mungwa ya ndako na yo teme okende kosomba ya kosomba somba mungo wana sala maya moto zo mungo wana tiana maya moto wana melisa mwana na yo wana chaque jour chaque bouton avant alala pendant 3 jours melisa ye maya mungo wana amelise mokolo ya liboso nga na yebisi ekutu 3 jours deuxième jour na buto amelisi mwana vers ba 5 heures yo bayoki ka mwana azaki jeune fille ya ba 12 ans boyi ka jeune fille abandi alzo benga ye na butu mama etela iloko abandi ko expliquer ye mwana bandi koloba mama wana trembler et tant tozoloba uti ko tindela biso instrument soki alandaki directive wana te mwana lingaki abika te. Délivrance eza na ba principe nango bien aimé dans le Seigneur yo mutozo yo kanga joie confiance na yo pesa yango Yesu. Il y a quelque chose qui ne marche pas dans ta vie numéro na biso bazokoma yango na écran wana Nzambe ya prophète Félix Grâce les jeunes lions il est capable de tout akoki ko kangola yo mama wana ya Suisse Nzamba bali c'est tant tozoloba mama wana abali na Italie alungo na sisi mobali ya kala baboyana na ye kala mama wana nde abali na 48 ans soki Nzamba ko bali se mutu a 48 ans alors yo oza na âge ni
Jolie, moi ya maman Thérèse Ouana, à lobby, après Barané Bela Lobakate. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Yo moto landi message oyo. Bo sabonaka trop, bo itinde la bande on a bino balien ya vidéo oyo parce que deuxième partie ezoya. Ba on lance les bino deuxième partie. Zo lobo kona yo ya mobali. Tia na tolo na yo nazo sambela pona yo. Tia lobo kona tolo. Seigneur, Dieu des esprits des prophètes. Azana ba problème où est contrôler vinae. Azana posa au Kangolae. Bolimo mo santo. Pesaye nguya a discerner liloba ya Nzambe ya solo. Kongola ye misu ayeba adresse nini akoki kokende pona solution na ye. Lokolo bengi biso ou établir biso poko ko sunga batu. Tozo exercer yango par ta parole. Na pamboli azana maladie bika, azana situation difficile, pesaye solution au nom de Jésus-Christ. Amen. Et sika ozaliwana numéro na biso eza plus 243 85 289 42 44 plus 243 85 289 42 44. Eza numéro ya prophète Félix Grâce, numéro ya WhatsApp. Okomona ba koma yango na écran wana. Soko za na posa na biso, obenga biso. Toko aider yo selon directive Molimo Santo opesa biso problème aux anangwana je te jure au nom de Jésus qu'on soit solution. Que le Seigneur vous bénisse.